Bafani na nga tu, bambote na bino, eh? Monde entier mobimba, epesi bambote na nga mingi mingi na bato balingaka Riti Lema, eh? Napesi na nga mpe nalingaka bino, nayebi bino bolingaka nga, bolelanga makasi mposo bolingaka nga te, bongo banda obenga te, mais lokola bobenga ei seke bolela nga ya trop, nga mpe nalova bino, eh? Donc nalela bino ya trop. Donc bafani na nga tout, bafanatike na nga tout, donc bapréféra kotala Rit, eh? Oyo bapréféra donc kotala Lema, donc so atali Lema te, telefone ekopasuka. Donc balali, eh? Babi bapesi balandi bata bayoka bambangu. Donc émission na biso ya Sans Tabou oyo tolobela aire nyonso, boyebi babi tolia linioko, tobimisa kaka mosisa. Donc tembe esili. Donc mingimingi na bafani na nga oyo balinga émission na biso ya Sans Tabou Lolango TV, donc tojali mpe tozala kaka bafani na nga tu. Nayebi ke oyo bolela, bokraka, oyo bosepela ata botala Riti Lema. Riti Lema nde moto apesaka makambo. Donc lelo naye kolobela kaka bino makambo oyo bino boyebi, oyo tolobelaka kaka ntango nyonso. Tozoméliorer kaka malembe malembe, tozomata mpe kaka malembe malembe. Donc bajaloux na biso baamba lisolo. Lelo naye kolobela eza kaka ya mwasi na mobali. Boyebi ti tobetaka lisolo ya mwasi na mobali. Mwasi faut koyeba kosiba mobali, mobali faut koyeba kosiba mwasi na yo. Okozala na mobali moko boye, akozala na likata monene, makosalela likata na ye te. Akozala likata moko ya molai, ya bien, ya goût, akokosalela yango te. Ye likata na ye eza kaka wana mpo asukaka peut-être na ku moko, eh? Papa, yo tona likata no ya bien, ya monene, gorono mpena ya bien wana, osanti mpena nazomela yango mpena kuna, osimba na mabindi, naosanti ke papa azali na kotala kaka boye, naomona somo nabi e po mobali osoki azwi nga awa, se naza ya kokufa. Mama, natala boye, moto wanga nazobanga, naomona émotion, émotion ezosala ngai. Nakɔta na kati nde boye, aza na ye kutu te. Navandi kaka boye, nabi naozela papa. Natala papa mpena déshabillé ko, papa mpena déshabillé mpo azokata bilamba. Natali papa, papa mpena azali, nabi oyo nde mobali, biloko nga nalingaka, biloko nga nasepelaka nango, oyo emaisanga mafuta. Papa, nabandi komotiver mobali na ngai na caresse. Mobali oyo ngai naozela akota nga, asepelisa nga. Natalaka na moma caresse boye, mobali abandi kogerculer, papa vexe. Émission na biso ya Sans Tabou, tobaka bana mike bazala te, ezaka émission ya papa na mama. Donc yo papa faut bakopratiquer, ma mpe faut bakopratiquer. Soki yo papa likata na monene na osala yango, tosala yango, osala yango nani, tosala yango wapi? Bandeko na nga mibali, ye mama so nde olakisa yo. Donc osalaka mpe nazwa temps ya kosala bord na yo, mpo makambo eza nde mpa na yo papa. Eza mobali mosusu aza likata monene, osanti mpenaki likata oso na otali yango boye, yo mo osanti mpenaki a nga na okoka te, se mwa mobali akoboma nga. Mais toye boye, papa na caresse kaka ya pamba, papa avexe, papa vexe, après alembi. Eh, papa, eloko no wana ya kitoko. Donc mama kuna okuta okoti na kati ya libolo te, ezala nango, eh, so oza maboko pete. Mwana mwasi aza maboko makasi te, aza maboko pete, maboko nofi eza lisse, osimba papa wa maçon, eh. Osimba papa, papa osanti ke mama mpena moto aosimba nga. Natala papa na miti na caresse papa, papa mpena gercule ko, avexe na ye. Papa lembi, kimobali ne eza su te. Nasimbi mobali, mobali aza kaka ya olemba. Ngai mwa mobali aza malade. Donc esenga fomela bakisi. Nazwa mpena traitement ko. Na force nasaliki mwasi na ngai pa papa. Papa mpena ko. Papa otelema te. Papa azaka ya kolala. Oh, oh problème nini? Oh likambo te. Papa obanga bilo miso ya minene te. Mpe tobanga mpe mobali na ngai aza eloko mwa monene. Eh, keba mibali miso ya minene minene ya pamba. Na mbeto ya elo te. Donc yo moto omoni koza ba genre ya mibali ya bongo. Conseil na opesa luka medecin. A consulter yo, ayeba nini. Eh, ba kisi ezali. Eza biso pe toza ba jus pression tosalaka. Oso pena omeli yango ozongi ya forme. Donc apela elephant na silika ye mabe. Donc faut na ba eh ba biloko mo boye. Mpo na ye mibali mosusu mpe nzoto aza nzoto mokie likata neza yango ya mesure ya taille ya mokie ya bien. Aosala mosala aodobe to asiba yo. Aosiba na sentiment nyonso. Osanti mpena ke ntango omoni mobali osepeli. Oyebi mpena oyo mobali. Asibi nga mpe première akoma mpe deuxième, troisième, quatrième to cinq coupe. Na senti mpena naza. Qu'est-ce que okosukola te? Okami ngai. Mani blwa, ani eloko ya monene te. Ani ke eloko wana mokie kaka. Mais pesi yo devoir. Yo soki ozwa mosapi kotisa te, zwa mai sopa soki okoka. Oyo baka yo luka makambo. Oyo baka ngai alingaka 5. Bapesi yo 5 te. Soki devoir eza kaka ke ke na douche. Yo mwasi atembi. Napesa conseil ya bato oyo baza malade, oyo basuka na baku moko deku. Papa peut-être bokarese, okarese papa, okarese papa, okarese papa, osali papa osengi asala, opanzeli papa makolo. Papa komona kaka mo lidesu na yo, tie tie tie, abwaki. Eh, papa eh, yo ozalaka wana mpona obwaka libanda, osunga mwasi na yo te. Mpo nga na koti na nayoki sentiment te. Si yo ntango ozwi temps ya kogercule to ya koverse, si yo nde moto ozwi sentiment yango verse, mpo nga na verse te, yo sikoyo oyeli kobwaka. Papa wa malade, obela. Donc luka mpena médecin oyo akoconsulte yo. Hein? Olanda mpena traitement. Omela bakisi. Yo tomona des fois basi baobimaka libanda. Oyo nakuta ye mwasi na nga na mobali. Mwasi na nga alingi petit mobe, mwasi na nga alingi pire nga. Po ozokokisa ba posa na ye te. Oza pena malade. Siko po papa mama abima libanda te, zwa soin ya nzoto na yo. Po tango o plaquer papa, ma, eh, pardon mama. Mama o sentir mobali na naza pena na mobali, on ayebisi naza mobali mosusu aza na eloko ya mokie. Ya mokie pe ya grave te. Po keba biloko ya mikie. Ndeti biloko ya mikie, oza na mwasi, mwasi ayoki sentiment te, yo pe oyoka mwasi sentiment te. Nakozwa pe na okoti nga mais soki nasali mwa mouvement moko boye, ata ya mokie, ata kokosola, ata nasala mwa cri de joie moko boye, ya koganga, eloko na ebimi nango. Po ya nini? Eloko na ya mokie. Papa luka o motiver eloko no, luka eloko no ekoma ata mwa ya taille, ezala mokie te. Ndeti nga bilo ya mikie nalingaka te, nalingaka kaka bilo ya minene. Nga pena soki elingi eloko ya mokie, eh, nde na okima o. Eza kaka, eza mibali mosusu, bosali na bino eloko te, bovandi na bino bokarese kaka, bozo karese kaka ya pamba, bozo karese mobali na yo, ozosimba ye, oyeba ke soki papa azalaka monene to azalaka mokie. Nga azala na ba jeu wana eh. Ya otala papa, soki pena papa azalaka pena, ah, pena monene. Soki amoni oza monene te, wa mokie, franchement vérité bandeko na basi. Soki obenga nga so na oyamba na nga te. Na oboya. To na yebiso esprit na nga esimbi. Na koma kokata ba réponse moko boye po kaka okende ozala mosika na nga. Po naluka kaka likata oyo nga nalukaka. Mesure oyo nga nalingaka, ba qualité to ba goût oyo nga nalingaka. Mais yo papa pe sela pe ki mobali na yo te. Yo olingaka oza wana na mama, eloko wana eza na kaka mokie, alpesi bo te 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 te, obimi na yo. Ogerkile soso. Nga ba soso ba wumela te. Soso moto asala bolingo te te te, ayebi ne monza caresse te. Nga moto nalinga monza caresse. Donc faut bando caresser ngo melinga mabele. Olinga lèvre. Ozwi lolemo no tina libolo na nga. Osise nga libolo. Osisi kosise banda kosimba libolo, banda kosimba lidesu na nga pena. Obandi kosimba lidesu ya mwasi na yo. Osimbi mwasi no, mwasi no agerkila verse pena. Yo mo sentir mafuta wana pena ebimi madame. Sima po ozwa temps ya osiba mwasi na yo. Yo ozwa temps wana te. Osiba mwasi no te. Oyaka mbala moko. Peut-être tolinga mwasi asimba yo te. Ye mpe miso aboya caresse. Donc amona ngo retard. Wana benga ba mibala oyo basoso. Oyo aboya retard ebiki amona keso mwasi azo caresse azomona ba retard ayaka mona nzoto ya papa ya mama akota. Okoti ka osali ka makambo ya mbangu mbangu bimi. Eh, ezalaka. Omiboma. Papa omiboma franchement. Osala kitoko te. Luka osalaka mwasi nokomisa mwasi nokaa ndi na lobi. Etape na etape. Banzi na caresse, banzi ocaresse mama. Meli mabele. Eh, liboko moko kuta osimbi moko kuta na monoko. Osimbi osimbi okiti. Eh, ebiki na kiti pena ko funa simba mama. Okiti malembe malembe. Loboko no so lolemo esala mosala te ka loboko. Moni mosapi oyo esalaka mosala. Eya te kokota ndeti nga ninga mbele batia nga misapi te. Simba nga kaka, eh, osimba nga kaka, ozo motiver nga. So mono motiver nga na loboko te saka lolemo na yo. Nde esala nga nakota na G. Nakoti pe na G nayebi kende naza be papa pe nakoti nga. Omona na awumela te. Nga so osimbi nga na se na nga na libolo na nga osimbi nga. So osimbi nga nayebi te so na sala ata 5 minutes to 3 minutes. Na awumela na te na verse. Siko so na verse bon papa lakisa bina monene na yo. Obinde na zawa funa lakisa mama. Ponga pe na osala yo, yo so osibi nga benga pe na osiba yo. Mais so osibi nga te nga na osibo te. Osiba na yo te. Donc na osala lo mo oyo mo apena kimba sima na na te. Mais so osibi nga pe na ozwa temps ya mata likolo na yo ya osala pe na musala ona basala yo te. Nazwi temps pe na ya osiba na yo. Na sibeno na silisi. Sima na kiti yo kiti tonga na kiti. Funa mona pena. To na osala musala funa senti ke yo fo lela. Fo ezanga bana mama na okoka te. Mama na lingaka boye. Mama bongo. Ndi na omata lisusu tongo loba nga bona so nazalaki likolo nazo mata. Donc motoki ezobima ngai. Esala pe mwa bien. Esala pe mwa bien mon boye. Tango pe oza boza pe na papa fo osala makambo mwa bien. Bozalaka te oyoka papa soni papa ayoka yo soni te soni na bolingo ezalaka te. Soni na bolingo tobwaka. Tango toya biso mibale terrain neutre. Moto ayoka moninga soni aza te pratiquer papa sala papa biloko alingaka papa pe sala mama biloko alingaka. Kotie na G. Ba fan na nga nayebi bolela nga trop. Nga pe na lova bino ya trop. Nayebi botala nga. Oyo bolela nga pe. Eh, Riti Lema ye yo ti. Bientôt anniversaire ya Riti Lema. Bosola kilo ma, bosola kilo makasi. Na olia te, na omela te. Moi jus fait ça nga moi bien. Hein? Moi whisky fait ça nga pe moi bien. Donc ba fan nga bolinga ngai. Donc so botina botina ata ba méga ata moi crédit. Hein? Omoni pe ke moi libala na yo mwasi na mobali bana moi mikakatano. Hein? Bo contacter Lema, to tindeli nga moi crédit esala nga bien. Na benga pona zona te ya mwasi to na te ya pe papa. To toyaka po toyaka na émission ko kabula mabala te, kozwa pe mibali na bino te, toyaka nde kosangisa, toyaka kopesa conseil. Oyo amoni ka ke eh a souhaiter nga joyeux anniversaire. Numéro ka yango wana. Oyo pa moni ka bombele nga mwa cadeau. Numéro ka yango wana boyebeli Riti Lema. Riti Lema ya musika te aka pembeni na bino. Donc bo s'abonner pe ya trop. Hein? Ta bomona Riti Lema mo mafuta boye. Ah moi ba kitoko boye, moi ba suki pa bien. Ka bino te, bone mususu wi bino te. Ka bino bosala nga, bo benga nga su te. Téléphone pe sala moi bien. Donc so bo benga et ça pina bien. Donc bo s'abonner kaka, bo, hein, bo s'abonner vraiment. Mbote mingi kaka na ba fan na nga tout. Donc na lova bino. Donc tozo tozo mataka male to baki étape eza na étape de ko banda chiffre banda na 1. Male malembe to koma kaka. Donc bo s'abonner nde mingi. Donc nalela bino ya trop. Bosabone, bosabone. Donc check check.